Zedcom. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Public. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Public. Salut, bienvenue dans votre émission 100% grâce. Boula Mwanzambele qui tellement ebele. Tokotala nga banda lelo ti lobi avec votre humble servante, la sœur Nissa Lessi. Dans le nae kaka comme d'habitude, hein, bomesana grâce sur grâce. Kobosana te. So ngota l'émission na bino 100% grâce. Hein, place ya ka moko. Somba décodeur na Good News comme d'habitude, décodeur ya na prix moko mikolo to na promotion spéciale 155 livres seulement na abonnement gratuit ya 9 mois. Donc ozwa ntango otala bachaîne ya Congo, otala bachaîne ya partout, ya bafrançais, baportugais, babrésilien, baangolais, kobosana te, voir même na banollywood TV. Nazongi lisusu, soki olingi olanda émission no 100% grâce, donc bolamu ya Nzambe toujours, banuméro eza na, contactez nous, toza na todistribue partout dans le monde. 100% grâce avec CPLA TV Tokos. Achetez votre décodeur de CPLA TV dès aujourd'hui à 155 livres sterling avec 9 mois d'abonnement gratuit. Après les 9 mois, vous payez 15 livres par mois. Alors n'hésitez pas, contactez-nous dès aujourd'hui. Yo, maintenant, ça là. Bon, bandeko, na minute oyo ngai naza journaliste, naotuna mituna. Bolie déjà. Zonga, zonga, naotuna mituna. Non, kolia, zonga nano. Bon, bandeko, nde bozomona boye, ngamu nazozwa baimage, bocomprendre, eza ambiance ya événement. Nazotuna mwa mobali oyo, nkombo ya Agustino azwa yango wapi? Nazo yango pali pati Agustino. Et c'était où? C'était à l'hôtel Ibis. Aza ntoki yo, ntoki ya vi na nga. Nakomai maintenant 15 heures, non? Bon, José. Ozobenga ozali na McDo te. Alobelaki na McDo, na mosenge na McDo na kweya. Bazoyebisa na oboyi kokende McDo na baswanaki nde. Ngaka na gare. Obatala mosala. Esprit bien, oza répondre à parti mabe. José, nga bana na telemela face à McDo. Ah, t'es major, pardon. Major. Balia nanu albonsima boyokwa. Bozosalaka bablake, ngai nayeba eloko nini bokosala salo ti siko nayebaka te. Bouche ezoya. Ozala desi te. Ozala desi te. Papa, le spectacle ezala mpe na coupeur. Ya nani? Ela libongo ebimi, ela libongo, leka libongo ebimi. Oya JBP, nzembo oyo, oya nzembo. Oh, leki ya solo. Eza mpona mosala. Sikoyo bandeko nanga, Mama, bongo condition. Pour 4 jours et après ozongi bango. Ebongo osala déplacement moko te? Non. Donc, Puis vena sikoyo asalaka rien, adefa balare ya babino tout. Oh, na bino tosali na ya pire vie me talobenga so bapire vie. Donc yo balobenga bango songa na tuni wana nani yo balobaka wana bapire vie na ngai, ye aza pire vie na nga po tovimbisaka histoire ya pire vie yango ndenge ezokende na jour yango eza na temps. Sikoyo asalaka rien, ala adefa baniongo ya bino bino tu, moto na moto ya bando yana kosenga ye baniongo. Lotelema prometaki bino jour wana ye bino toyele bokoti kota yebisi bino en tout cas naa na cope moko lobi ekorate te, yaka lobi mpena dongo kozwa likonda na yo. Donc moto na moto na tour nazopesa promesse e sikoyo bino tu bofide, atikali ye moko abandi sikoyo kobule, aza na solution te. Abi bon, abenganga e mosu mwa bule ekozala ubie na tiaki kaka po akima nde nalukeli place moko akende, po bato wana soki baye lobi bakuti ete osala mwa foto nga aire na ye napesi ye bule. Sikoyo bato yango wana oyo defa balare na bango kosinya décharge, po titre yango ezaka décharge, kosinya décharge o rien. Ah, balare wana kaka na yo esengeli yango décharge wana kaka bato na nga donc bapesa ngaka ndenge na ndenge obanga te. So baodefunda badefunda o preuve eza te. Donc biso tokopere kaka soki mbila ye so mwa moke eza tolesi ye kaka. Donc makambo yango ekende mai azwi courage kaka nde todevelope na lobi yango. Bato mpe bandoya, bato mpe bandoya ti bafashe keno fo tokende na la police moko kaka nde bozodiskute wana akende na la police baye na mbila fai yo kojoue ata komanda wana oye ata na motu moko so mbila ndenge ezalelaka boye mpena na vocation banini banini. Bon monsieur, ndenge nini tobendi yo pembeni keno kunzi ndenge eza lisolo ana nyongone pene ya solo na me akofuta bango to te mwa moke moko eza awa soki yo ozwi yango ekosala mwa vrai na décharge te tuna bango azo décharge eza te, donc preuve eza te. Obengani bango na suka comme ça yo kozwa moke wana, obengani bango te, obengani mwasi na ye moto azobenga. Donc mutu te ozotuneka ndeni yo mama okosinaki décharge oyo rien ndima kende mutu na mutu ti ake bakota suka bango tu bake ekomi yo moko mbila sikoyo asengi mpe décharge. Bato tu oyo tu bazala donc bazelaka naza koya. Bakota suka sikoyo yo mpe komi na boule na yo. Bon, bato bakei nasali mosala kitoko esanga mpe toyokanaka asengi yo mpe décharge yo mpe sikoyo okei ekomi mpe nga te nga napesaki cope toyokanaki sikoyo onokoa cope esimbi alibere nga mpe décharge topotani nde na suka wana tobimi mpe kaka na chivulu. Avant tobanda ta première tabe tobanda ndako lipati devos meta na ndako na bango bino sikoyo boloba non awa na zemi fo boketiki mpa mobali na ye ye aza mobali bamibali oyo bajeune na kote oyo baboya bavoyi wana yo so bangaki no soki oketike kuna akosala efo esi defuza no fo ketika no so yo moko so akoleza kotike kuna mpa garçon wana po ngai nazobanga na bayokale biso na bagare neti na bagare wana na clique na ye na baclique na ye akoyokale biso ye mpe azobanga koketika ye po ya je aza moto ya baclique. Après bolongo na tableau ekomi siko meta na kinal kinal etala ye meta ye na zemi kinal ayebi kaka zemi eza ya ye aye mpe na lara apesi meta ake abimi na ye. Après tableau ya ba super na Blaise na ndako na bango ye azo expliquer nani Blaise makambo oyo meta osala aza na ye un an akozwa un an Suisse aza na une année kaka mais azokosa mibala bato ke aza Suisse wana tableau ya super na Blaise. Bo super boseka na bino mpo omoni asala aventure après osabisa beba biso. Après nga na ye nga sikoyo napesa mbongo soko na ye na mbongo napesa ndongo meta lia mbongo na ndenge olingi gere mbongo na nga abi na Michel nde napesa mbongo to enake non meta nasala problème ya transport fali naboso pesaka ata dero nafuta ticket nazongo ya bisi bino nana mbongo te wana bakamana ebele kesinga ta bakamana moko ozonga mbongo so opesinga ebi ezongaka te ebike eza mbongo naza lokwa poste no nazobomino mbongo yo oza Bill Gates. Nasobo bino mbongo. Nga nakei. Toza mobali pa ye, c'est so aye. Alibere so mbongo. Ye bazo buleka siko mama ondeni. Oh non, yo za calme, oza pressé. Yo lingi nga to lingi ka zemi. Odika mwana. Biso tona susi kaka. Ah, pe bazwa mokanda na nsima mwana. Oui. Bazwaka. Bazwaka. Mais faut kumela nanu, faut za boulot. Maître aza na maître nani? Maître aza na inani kaka. Mais akosa aza Suisse. Suisse bayaka kaka mpona. Trois mibali ko yo na ngai na sia to toyaka po. Sikoyo José ntango ntango mosusu toyaka José aye. Bayebisi azwi beko nani stipende esike non mwasi na yo fungola miso po akuna bajo ebele. Bajo bamoya ya bana bango kuna trop mpona zemi wana azokosa kozala zemi wana ke ya bajo wana. Ozosuta moko yo na ye ozotase ye mpona bango. Yo ozoka bafuiti moko ozoya boya owanga na ye. Boyoka mwasi awanga. Tabla suka tokosala sikoyo eza ke na palais de fois aza pati aza meta pa aza nga na ye kodetale makambo non non eza tokoki sikoyo zemi eza yo ngabi zemi eza nanga ndeko kuta azwa ye madame toke na nani toke no déclare déjà mona mairie po mona déjà quartier fo nazwa nini nazwa mokanda po aza suisse ozwa mokanda kale tolisela bobuyi kinala ye ye abengi nga na pembe yaka na nake pembe non papa leki bapapa leki baza na donc faut ozala na maîtrise nga papa leki ye mpe papa leki se mpe papa leki biso tokabe lisusu bakotaba papa leki kala liboso kaya kotika na konza mobali kotika mobali kaka après basuka yango ezalaki non secret koyebana sikoyo kino yo oyakuta biso nyonso na kati ya scène ye tokoshise biso sikoyo na ndenge afi po na bino nyonso na bandeko bazobanga ye po aza moto bakliki po soki omeki ne bu bazimino na kwembo boye dega ale abengani nga na kei abengani kei na kei abengani sekto ya kei botikali ye sikoyo tia nino ya lumba bao wana bakoteli masa biso tokei ogaze mpe na suka ogaze ye epuis bango boyesa bango no ofende mato epo ngai na boyebi ngai na moto bate koka na ngi bogane yango lobimila boto bagare bolomatela po kar na otie kar na baki biso okopwana sikoyo mpo na cadre kaka ya ndenge scène eza totala ngo na mama yebi te oyo eza spectacle suka sikoyo na mwa na mbri moko boye kasi mbri yango mwa bagare moko fo ezala wana mwa kotombola mpe ezo nde ndenge mpo evide ya kimia te fo mwa mbri eza te ata kinal ata caleb ata semeki ya bomi akotisi nga mpena esprit me nini boza kosakana na pale nanga yo mimona yo nano asine nga mpena bote ngai bokende obenga clip no boye ameli mpena tianga ata mapeka ata kinal aza ndeko ya devos ndeko ya meta mpo nga mpe nakolinga te ndeko na ngai boya kovuke na kati ya ndako wana ata osala desordre no na balabala ndako na ngai te ekoyinda oyebike babana yango wana mpe baka na bango makasi te oyo tobanaameli tro mibali wana kinya na ye sikoyo ndeko ameta militaire ya nani ya lipati sikoyo ntina tiaka bamvokation wana kinal azalaka te boyo pese mpe sikoyo ye mpena moto akosukisa nga au début kinal ntango biso tolinga kotinda ye kotika epa mobali il faut sikoyo yo mobali kinal bokende mpo biso tokomobanga kinal azala deja na somo deja banobanga mais na suka nde sikoyo akotisa zake ebandeli wana to totinda ye zemi wana totika abanobanga na kobanga esiko na suka ntango makambo nyonso koya abengani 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 na suka bando tia desordre kinal asinya bitete oyo mpena lelo betela na lelo donc naka bato yango betela na lelo ya fai nayebi te Caleb aza ata camarade ya José. Loba ata Blaise. Mwa bakiyanke moko na moko Bakaba nini wana bila ye boye pesa ye aza bote. Donc ye eza chaud. So bamemanga mna likolo bakendanga na scène. Nomema yo. Ezo vérité. Nakoyaka na sala José kopicle te. Kopicle te. Yo piklaka nga bo osomelisaka mpe mana nini. Apiklaka apiklaka. Mama nani? Super Wax. Mama super kitoko bomwana, applaudissez très très fort. Mama super ravissante. Toza na papa Devos aza moto ya Nzambe, tokotisi ye na masolo oyo. Moto na Nzambe se ya mai, papa Devos se ya mai. Toza na Franco na bango, ye Franco na biso. Jennifer. Toza na Bienvenu Caleb. Caleb, c'est le roi toujours. Applaudissez Caleb Toukebana. Le vrai Caleb. Oh, bazomona bato ya nkolo tozobenda bango moke moke kota Satan, tozobenda bango moke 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 kota loketo. Alors toza na Lipati Denise, applaudissez! Mama zoba zoba ya poto bientôt. Yo! Etusenga. Toza na Yemei, Fumu Bilele, Pascantene, Yolanda, Mobala Charlie Malula, applaudissez! Merci, merci. La série continue. Sikoyo, tobina mwa moke, tosepela mwa moke, après tokozonga. En attendant biso tomela kopo, eza te kaka bino bomelaka. Masanga eza na guichet, taba ezali, muscadone ezali, pelforte ezali, bamesa ekauka te. Lausanne bolakisa bango toujours, eza toujours Lausanne, piste mpona moto nyonso, sans oublier toza na agence na biso oyo eza na Paris, Global Express, wana eza ya Patrick, eza na Paris, kotinda biloko pepele. Bakomashaka bango quand même. Yo! Non, mais non, botinda bango nono. Oloba na Mika. Mika wana na elongi te. Eza nini nango ngo nasaka filme ya sika oyo nini eza nini? Neyebisanga te eza nini? Mika tala oyebi kosokoli e kolinga te ata naza yango na bando beto sunya na loketo na Kinshasa. Neyebisanga te eza nini longola periki wana. Alobaki akoya aoya bongo nakende kolondre nakende we aza nyono. Mais nga azali na besoin tolongolongo, ye elingi te, alobi na bota siko na osala nini? Osala nini? Nga azali na besoin tolongola, ye elingi, alobi tobota siko na ngai asala nini? Non, omoi balaki osala zemi. Donc c'est que yo mpe otiaka miso na yo kuna e mama na te baplace mosusu, te baplace mosusu ofandi nyonso na kimpanti. Olimbisa ngai eh. Soki kote nini ofandaki, donc nga mpe nako naye nasali yo naye na mpe na poto awa, donc ozwi mwa inane na yo, olingi bato olanda so mutu moko mpe, donc aza na mpe Suisse te, azalaka na inane, azalaka na inane. Nabi bino basa poto yango tandis esila bino boye nde. Te, est-ce que olingi nini na onokato manzaka dona bando sokolo elongi, donc il faut nasumbisaka yo. Omoni yo mokoto oyaka noka na aéroport olaka ba fale bazwa refoule. Bongo osongaka te kwani? Yo nde banga bazongisa. Yo nde. Po na kini ozalaka boye, tokomi awa tanda susu esili. Naza poto, naza soki elo moko. Omoni yo mpona mwa mwasi na mbeta tala motu na yo omoni fille wana amalamu te. Nani ayebi so mbeta? Niveau ezosakanela bana mibala bato ana inane, mais azotambusa bana mibala bato ya motuke, aza na nationalité. Mais oui, nga nayebi wana mutu na nga nayebi yango. Yebisaka. Ngolo bana ngati osala zemi. Mama na ngai na beto sute na beto na Kinshasa. Eh, vous avez beto. Maître chinois là, voilà na mito. Ezali na ngai ezala. Eh. Non, yo na âge oyo oyebi te, oyebi makambo wana ezala te. Osala semblant oyebi non. Mais naza mpe mwa moke te. Mwana moke ba ba bino kozala. C'est quoi ça? Ah. Tuna ye moko, tuna ye. Maintenant, c'est quoi? Hein? Explique-moi c'est quoi? Kende kofanda kuna. Oyebi ke nayebisaki yo ke tofanda biso mibale kono na ya baleki na ngai tutu baleki no baye depuis baleki no baya ya toujours des problèmes. Maintenant sikoyo eloko nini qu'est-ce qui se passe? Bo expliquer nga qu'est-ce qui se passe? Nabi fanda na kiti, fanda na kiti, beta na kolanda na nzeta fufu hein. Fanda na kiti. Mais c'est maintenant pe na mwa likeki na sima koli quand même. Mais explique-toi, eza nini? Loba eza nini? Delondre alobaki azalaki aluka jour oyo ya kokutana bino mibale bokosolola propos ya problème ya situation oyo. Loba vérité, loba par rapport vérité. Eloko nini okokende ba gauche droite. Delondre asali. Naoyebisa yo mpo yo oza mobali na ngai epuis nazoyebisa yo mpo oyeba mpo namoni okomotia misu kuna aa na zemi. Omoni mamovie makonda ayebisaka nga jour moko ayaki na raison. Yo nde nayebi soki emetaka na inani. Mais aza camarade na ngai, nayebi ye très bien, aza camarade na nga, toliaka, tomelaka, tolalaka, tosalaka nyonso esengeli, nayebi ye très bien. Donc yo to confirmer que metaka aza France, aza Suisse te. Mais rien, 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 rien. Donc aza Suisse toi aussi. Aza na inane, mama na nga ba bibala bato ye Nzambe na ngai. Yo wana, yo super. Bango nyonso bopesa ye, biloko bo. Yo wana, yo so samba. Na vie na oso samba. Te, ya liboso nde na oso samba. Ya liboso nde yango, na avocat na ngati. Avocat? Bah oui, toza na poto. Na mona toza na avocat bakoti prison. Na na kota prison. Donc avocat yo si avocat mamu nyonso. Mais na avocat na nga, oyo na oloba eza ya solo. Oza na preuve te. Mais na preuve aza camarade na ngai mama ye. Oli bilobela mwanza boye ko? Yo na mona olingo meka ngai. Tala, tika biloko ozala na mwana. Tika biloko ozala mwana. Naboyi ketia. Totika ye oyo bitoko ekende prison na ba témoignage pole ezanga ntina. Yo mpe zemi ya na ndambo ya yo eza na kati ya esiki. Pardon? Yo oza na retard. Mais c'est quoi ça? Ah, bakala eza na zemi, ozo comprendre te yo mpe. Oh, makanisi eza wapi? Yo oza na zemi ndenge oza wana. Hein? Semeki abaki oyo akosolola comme ça sa geste akanga lopango. Donc yo ye na poto awa babengisi yo donc bango bali bazemi. Hein? Nakokoma na bazemi. Ekazala biselima. Mikanda esimbi te mozala na zemi. Mais c'est quoi ça? Lelo bango aza. Donc oyo namonaka oyo soki lelo nongo soki ndenge nini namonaka. Voilà. Donc yo mobali okozwa moto alekiri wana oyo namonaka batelemaka na bacoin soki wapi wana. Voilà, wana. Yo mpenza nakopamba mpenza eloko na oye biso. Donc mobali yo omoni mpenza nakobala ye wana. Donc mobali moto akoki ozemi na ye wana. Soki ozweli zemi ya de Londres na intérêt nini explique moi. Intérêt nini ozweli zemi? Na otelema ya bacoin. Abaki ndeko ne aza nationalité suisse aodéclare mwana. Somo na zemi ekota te. Te, aza na bango 4. Donc 4 omoni soki okotisa sona bango mpona buzoba. Parce que ozokoteli po wani. Yo kutu longi banda tokoteli mwana. Camarade na ngai kosaka na nga te. Na olongola nyama na miso ya bato kosaka na nga te. Zela nano oyebi ke docteur esengaki nga na kokota su te. Sikoyo po ametelaka ekota nde. Eh, docteur esengaki ndenge wana. Mais oui. Wana ndoto. Nayebi yango te. Na ndoto. Yanga na zomuka. Olota mokolo nga nayebaka te seke. Kinal. Ye mikolo akofana pa camarade naza problème ya yelo. Oyebi ke eleki naza na zemi. Ye aza na zemi. Ndenge ezali awa yo ozokende ozozwa ye sikoyo inde tie pa ba de Londres okotiki pa ba de Londres. Pas des explications. Ngai na ye tokende te yo lokoza mobali soki eyindi yo oza na makoki ya kobunda. C'est bon? Atindaki ye te, ye moto atindaki ye te nde bato lokanela ye. Ngai nakokende kuna te. Nga nazoloba mon éducation epesa baleki no, nga nazopesa autorisation okende. Besoin na famille atambola na vraiment. Sikoyo ngai mpe nazemi na ye awa na ndako oyo, pas question. Soit akokende libanda ou yo ozwi ye, mpo ngai nakokende kuna te. Ozwi ye, bokende kuna. Sikoyo bamaître wana, oza na mbongo kofuta bamaître? Nga nazo accompagne kaka na koye moko akende. Telema, tokende, tokei. Yo aza yuma na namona te, yo basileki semi alongwa, yuma pamba pamba. Boni boye, bajeune fille nyonso baya la page poko incapable ya kozwela iPhone 6 Plus. Ah, boni ko? Écoute, bébé. Non. Écoute, Meda. Nayebi ke oza na mokumba. So na avorte, naza besoin telefone. Mikolo misato na ngai eseka na iPhone 6 Plus lokola ya Megan Kabasele, donc ngai ya koleka nga te. Non, okosi comparera te na Megan Kabasele, ce n'est pas important, bébé. C'est ma copine, elle, Gloria privé na nga. Soki aza na eloko wana, nga mpe nazala. Bon, écoute Beta, je t'achète ça, ok? Quand? Nakosombelo iPhone 6 Plus wana. Quand? Wow. Kala bino omo nde mosala wana olinga nasala na minute oyo. Yo oyebi mokanda na mboko, ngai nalinga napesa mokanda kala bongo kompare mokanda na iPhone 6. Meta, écoute ça. Kompare mokanda na iPhone 6. Non, toyokana. Mokanda vino mobimba osala bakituka bakishasa kuna bandozalanga te. Yebisa sikoyo, olingo osilika mpo ani? Ben voilà. Olingo osilika mpo na nini? Mais toi, sois calme, nakosomba. Voilà. Oh là là, ouais, mais calme-toi, Meta. Boni ye mwana. Hey. Mon bébé. Meta. On l'appellera Wow. Caleb Junior. Aza mwa mobali. Naolinga za mobali. Eh, shindorokorogo. Eta oyebi omema yango na badimension moko oyebi nga dosiko nalingako na niveau moko ondima te. Meta, moi je nakoboma motu mpo na nga nakoboma. Kasi bongo okutunga na prouvo ke monene nazweli ozeli nyonso wana bwani yo oza na mokanda, so tosala bavoyage, tosala ensemble. Papa, mokanda na mboko. Yoka, nasololaki kuna, colonel Fredi Lumbwenajo ayebisi ngai Kaleb, boni makambo no ya mokanda? Ngai abi non, ça va, ezokende nango bien, tout ça. Kasi Meta, ça deya mwa bajour, fallait quand même tokende na nini, non? Mais c'est pour bientôt, papa. Yo okipe no te, yo naomona intérêt ezaka mokanda. Meta, viens, yaka, yaka, yaka. Écoute, Meta, Meta. Wow. Allô, c'est qui? C'est moi, bébé. Ah. Ok. Kota. Pire vie na nga do aza camarade ya beau-frère. Ah, papa, boni boni yo? Ouais, mais tabetelaki nga lisolo na yo et vraiment ça va. Meta, moi je dois partir. Bebe, nga fo nakende ti nga natiki yo, je dois passer, ok? D'accord, pas de souci. Je t'attends ce soir. Ça va, moi je pars. Bon, tonton na ngai, nga natiki bino parce que nanaka yo, hein? Kitoko trop, merci. Ça va, chérie? Ouais, ça va. Mais papa linga bima fa bondeli. Papa linga bima fa bondeli. Ah non, ça tu fais ça là. Ah, kaka yo, hein. Yeah, kaka yo. Boni siko, ça va? Oui, ça va. Ça marche? Ça marche. Ezokuka yo, hein? Kasi, non, non, pas dans cette l'autre. Ah, Meta. Ça va, yo? Donc nazolala te, Meta. Tika. Donc nazomonaka na meta lianga mbongo ndenge olingi, lianga mbongo ndenge olingi. Chéri na ngai. Eh, oh mama mwana yo. Mwana liboso. Attends, attends. Makila na liboso, makila na liboso. Attends, nawuti pa boss Adamo. Boni ye. Eh, boss Adamo tika. Namona bato alinga bomanga na mbongo te. Ya solo. Boss Adamo. Ah, lakisa ko. Obala ma Christine. Bébé, attends. Touche, touche le micro. To namoni ye na obanda leti lelo ah. Tene bana leti lelo. Tene bana lelo. Babengaka. Babengaka. Non, chérie. Bon, on fait ceci chez sikoyo zemi eza ya 5 mois, tokende meni. Nakangi bete 5 mois. C'est pas 5 mois, ils ont 4 mois. 4 mois. Bon, mais vraiment, donc, non, pas sikoyo. C'est tout, non? Mais non, mais il faut bayeba ke non, na tie déjà mokumba. Mais eza nango problème te, ata yo oza tata nga moko nakokende namemi kaka namemi badocument na oyo oza mota passeport nano okenda te, c'est pas un problème, chéri. Ene nini? Fongo moko bango na ngai nayeba en personne oyo oyokende na ngai. Ekosala eloko te, ça chose ya yo oyebi administration ya mboko te, tuna biso bato ozalaka toyebi. Oh, nga naza na bato die libenga seka destinance abilanga fungola miso sikoyo yo soyebisanga no napesa passeport okende na ngai bonga moko sikokosa. Okomi na doute, okomi na méfiance, ondima lisusu te mama. Non chéri, ozolianga mbongo na nga te. Alors? Kasi nga na besoin mpe tokende bayebanga na leta. Okende te chéri, pourquoi oza presse mon bébé? Je suis là pour oh mwana yo te. Siko mwana wana okekabela ngo nani? Tata nini nango okobokola mwana nde okobokola te. Na mbongo oyo? Eh, nani? Aza te. Aza te chéri na mwana. Aza te. Donc tosala kasi boye. Comme na rendez-vous na gynécologue na nga vendredi. Ouais. Totiaka lundi prochain. Lundi, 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 lundi. Ah, bébé, lundi le 9 te. Lundi le 9. Voilà. Ouais, voilà, bah. Bah, avant midi kaka. Avant midi. Déjà, osoyebi biso komoni topesa. So oza mwasi topia komoni. So oza mwasi topesaka métallique, hein? So oza mwasi topesaka Bernard. Bernard, c'est quoi ni? Ekoma mikolo. Bof, ça va? Ouais, ça va, bof. Bien. Ovandaki soki ozokita nini? Ozali nde abandaka. Nazali mutu nabutama na mboka, nazali mutu nazwaka mpe na pasi. Ah, nazali mutu nabutama na mboka, nazali mutu lozani zwanga alozani alozani kamatama meta que vous êtes joli, que vous me semblez ngoya meta ngana luna yo meta nakokaka te nakanga fre meta meta l'amour du portier nazali muntu lozani zwanga yo oyo abimeli wapi zonga pa wuti mwana oyo yo nani abimeli wapi okomi mandefu bino nyonso kotika mandefu okanisa so bapesi yo bombi okotia poni congolais tozalaka boye. Mister, mister. Non, s'il te plaît, s'il te plaît. Nanu fau oza kobenga nanu fau Mister. Te amanke nga na maloba lobi fau. Mister, grand frère na ngai. Belse limbisanga, belse tala naza na zemi na bino, limbisa ngai pardon bon belse zuwa moto esalaka ngai na eglize basambelelanga me ebongaka te meta. Okofa na kiti, okofa na kiti, opesanga 2 minutes na kipe okoto. Ata 3 nakopesa yo. Garçon oyo nani? Ya fai ya papa. O garçon nini oyo? Fanda, fanda na yo. Komona ye nani? Ya fai. Ya mfati. Nga nayoka. Soki naza pa na yo, soki naza koya na melaka. Toza bakwiti non? Someli toza bakwiti. Oyebi so. Nalobi. Oyebi nde oyebi nde ozo répondre quand frère kasi. Oyebi so oza. Nalobi na yo kwiti nyonso babongisaka. Aza papa leki na nga, naosola na ye kutu mpona makambo ya biso mibale ya zemi, mpo ekóma na famille mobimba te. Oya na biloko na présente oyo Yesu boye, na présente oyo Yesu te. Tika kopresente nga te, zwanga lokola ekoni. Oyebi na ye na ndenge na yawa meta, okoyeba te nabimisi deuxième pilier. Nakovanda ngai nameli na mbongo ya mutu te, nameli na mbongo ya Genève. Memeli yo ya kofanda ya frère. Bon, lundi non. Namoni papa leki aza mone mwa tosolo eza. Ya mfati, excuse ngai, nazalaka boye, soki nameli naza moto moko abandonné de lui-même. Ça va, papa leki, tosolaka mpasi. Ya mfwati, nazali petit na ngai Charlie Malula immortel. Wana ndeke na yo. Bapeti na ngai. Oza na bapeti e. Bon, beta lundi. Papa leki aza moto, tosolo eza te. Bakuti yoko mabe, masanga emeli yo makasi, oyebi. Meta. Emeli yo makasi. Nabandaki komela na gare. Emeli yo makasi. Oyo mandi. Deuxième pilier nano ebimi te, etikali tokende osigne ma. Bakisa. Nzela nayoka mwana na ngai mete, bazwaka mobali mbongo te na pose, okozwa ménopause. Meta, meta, mame na ngai alobaka bazwaka mobali mbongo te. Michel eliaka mbongo nanga ndenge olingi ye. Michel eliaka mbongo nanga ndenge olingi ye. Meta, olingi natelema sifiki, loba na ngai, natelema sifiki, loba, loba na ngai. Boye nde nakokende na mairie, nakepa monsieur le maire, nayebisi: tala tata, mwana na ye awa baza kotelema te, amikanda kokesi ye ndeni, yebisaka na Mwana oyo aza Tokesu lelo te, kopesaka na kanda. Meta. Tokesu te. Mokanda na ngai eza awa. Yango nalobi. Naza kotala yo te. Oyebi ke tozali na rendez-vous lelo. Lelo, lobi te. Ah, omoni siko. Meta. Mais ntango toke te, alors mo mokolo ozonga juste, benga mo, ebisinga ke non, lelo naza bien nde na omemo na mairie. Meta. Non, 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 yoko soki nasepeli ata moke te. Osanga basoni na libota nango, osanga basoni. Non, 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 kende. Meta. Naza posa oyo kosuke na boye, na posa oyo kokende. Ino. Ekoti nango, ekoti nango, ekoti nango, oyo ekoti nango. Pesa recette lelo, tosisi na yo ine koko. José de Londres, Sida Kilele, Ursule Pechanga, Mikolo. Petit na nga nauti rep ave marai, fo mona badanse. Petit Linda beti, me musique. Petit na nga mpe nafo nasala mouvement famille, mais en attendant bimisa tu ozwi. Tozalaki na rep wana, fo mona ve makonda mobanga kazaka général olonda wayaka bacostume na ye boye, ve makonda tyela badi biso to abana poto akala général aya boye. Petit wana ozwi, petit lelo bero. Namoni bango te, namoni mo colonel Fredi Lumbwenani oyo, me nayebi so héros dans l'ombre abimaka te. Bayoti oyo mena ve nanga général d'effort o combien. Petit oyo yango te, bimisa mosusu, bimisa mosusu, bimisa Sylvie Malula. So batiela na bombaka te, bimisa te. Tala ngai, fonaki kopesa larpa Rosette. Rosette Mbili, nazwaki baplan, napesaki bacostume moko atongelanga, mai na napesi lar te te. Bimisa, bimisa yo osalelaka bastema nango ozo baa marchandise te. Yo yuma telema wana, contrôle yo. Okende kodefa bilamba pa la reine de Lausanne, bakadigasa mopao, mwasi ya bambongo ebele kadigasa. Okende kodefa bilamba bongo yo bombaka na tya boye. Bino bango bakomela balare bakote wana. Okomela balare bakote moko boye mpo namona te. Longola mbati. Oh, bonsoir bof. Eh. Oyebi ke petso ya esprit mabe. Petso nga naosala babulwa na nze. Naobeta babutu butu butu mpo petso aza rondo. Nazopema te. Tala ndenge naoya monene te. Petso mene azozwa bakeri. Tala. Azo na rythme na mwamba. Ankoro. Mbonzi mbonzi. Na récupéré petit na chacho petit na senado. Na tso na tso carte likolo mona petu na chacho likolo mona. Mayuku. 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 Petso atwa carte borel na ngaliema. Mena mono na dilo nga na okosela momina mpona ye sheyo aboni kodi otyelanga ventricule gaita kakujibi. Wa respect bino nde bopesaka ba respect ngai senga nayaka mpa momi nano epi nayaka chez bino te nakozwela ye pale korini kuna na mele aza na grand pale oyo bafo pale ti oyo bafo pale nga nasisa bafera wave ve bino bokomomona kwa bokatisa ba zero faute bino bakofi. Oh. Meta. Ozokunde nga voyou, biso toza bavoyou, totala nde bawesh mwasi mek disidi. Oyebi ke yo si nayoka nakoma mokila wana mwa 3. Ah, mon colonel Freddy Lumbwenadio, olie généreux. Bon, oh, oh, malembe petit, boza calme. Ngala, mwasi medis. Oza ya na mwa ya na ngati. Oza ya ya mwasi na ngai. Ba petit na ngai. Ya nini? Ya nini? Ozokende na mobali no nzela moko nazoye biso. Bisaleli ya boye na mwana mobota na biso oza voyage. Tala, petit na ngai na otopa topi. Ozo comprendre na olukelo boulot kuna na hôpital. Aide soignante petit. Topi aza wana. Omoni yo eh. Clarisse Motomba aza wana Shakira. Kango basuki ya danse. Omoni yo. Bon, na libanda mpona 2 minutes. Eh yo okoki mpenza na bino pasteur Blanchard ko aya kosambela eloko esaleli oyo. Omoni pasteur Blanchard. Omoni pasteur Blanchard. Motu na ngai ngai napesa idéologie makambo ya ba plus. Ti abetaka ba forme batia ba plus c'est moi. Tout le pasteur le bon oyebisa c'est moi. Toza na terrain te ezo faire dégager. Yo nde ozokokanisa oza voyou moko. Trésor il faut azali eh. Mona kuta privé koyo aoyebiso wana. Trésor il faut motu na nga nalakisa ye obeta yoshimata. C'est moi. Soni ebima. Ah, Linda la success. Bima. Omona bapeti na nga na forme na danse. Omoni bapeti na nga na forme na danse. Akimisa mundele momio, akimisa mundele. Bima, bima. Meta kia, yo, meta yaka. Soni eh. C'est parti. C'est quoi ça? Te mingi kosa mobali. Bongo na bamene bakangela nga na nzela. Eh. Nga nazoloba nazo besoin nde mwana mobali faut ozwa makasi. À partir lelo mobali nyonso na moni ye na ndako oyo nga nakoti prison. En tout cas mpenza oyebi ke ezalaka te emeta ezalaka te mpenza ezalaka te mais okumbaka bongo ni karo to ni pesho eloni yango okumba ndenge wana donc yango wana biso olingi te donc oespoke bango bozwi mai ya oyo ndambo ozwi ya wana ndambo ozwi ya wana ndambo ozwi ya wana donc opamikisi yango ale esalisi mais agene na esie te meta ya soni eza soni ya ya wana ozonyokola wana babandeko na yo te en plus bacongolais mais non c'est pas ça yaya yo osambelaka te yo motema nde ozala en plus foyer na yo wana ozolanda soki José de Londres amonaka donc ye nde Goldberg ye moto ya makasi ye nde abeta mama nakutane fara fara bazotuta ye epa papa tava oyebi na seki mama nivo batutalaki ye yo ondima te moza mabe na oseki oza kindoki koloba te eza ya José, eza ya José te, mbele eza mabe. Bato bakufela na likambo oyo okebota boye ozongi su te otikali yaya luka Nzambe omoni ozosala eza nango na sens te, eza na sens te ndeko na nga nalingako mingi. Tala ata juju aya mona ata Juliana. Yaya okufa kaka boye vraimen otiki mwana. Ah. Maître, lelo na mérite. Bes, oyo nga nabengaka yango bes. Awa bokomisa yango bisu, mais na kisasa toyebi yango bes. Kala kutu eza kobenga yango tire langue. Eh, fo eyokana pa bavoisin omona. Eh, ba eh, fille oyo aza na kindumbe. Tire langue, poto ebebisaka bato eh. Kisasa makambo ebele oyoka beta gazon. Awa oyokaka yango te, beta jambon, beta gazon. Boni bebe na nga aza kokola, azwi nga deja na bizaleli. Nga azali na kati ya libuma mama, omona nga kobimisa liboko mpo nasenga mikate. Eh, nga azali ndenge wana wana bakolonel mboladi te. Soki nabandi yango ezalaka ndenge ikola nango. Barodolfe Tumba bayebi biso bana bazalaka pembe ntina mokongo, bana mosusu omona pembe na elongi na mokongo mwindu. Nayebaka te bana babotamaka na Swisse neti koloka pwani ezalaka ndenge wana, bana babotamaka na Swisse elongi pembe mokongo. Ben écoute, écoute Meta, est-ce que bino basi ya poto bokoma koprofite lokola batielaka bino banini ke fo kaka moto abenga yo na lavaya, bokoma koprofite na nsima wana, c'est ça? Ben écoute, Meta, c'est quoi ça? Ben, lokola donc c'est ça. Donc monsieur, monsieur, eh ben écoute monsieur, je ne parle pas, je ne parle pas. Écoute-moi, je ne parle pas. Monsieur, je ne parlais pas. Ok. Hein, mais monsieur, je ne parlais pas. Je ne parlais pas. Qu'est-ce qu'il y a? Mister. Tika na lokisa ye. Nana Takaza. Meta. Mister. Tika, qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Bongo ba lolo bakale boyebi ata mutu kutika na ye te, bongo ba Vous me connaissez? Écoute-moi. Est-ce que c'est la tuna yo? Est-ce que c'est-il elle? Yo français. Meta vanda. Okoka te Meta. Iza makambo niveau na yo te Meta tika na sasa ye. Monsieur, soki otangisa wapi nayebi te. Meta, c'est avec ce genre de personnes nde ozozwilanga lokola bambanda. Il est qui celui-là là? Non, mon naïveté, monsieur, tu sors d'où? Aborigène ou quoi là? Tu viens d'où là? Aborigène na boma nani? Meta, arrête la parole. Nani na koma koboma te? Oza koseka? Meta. C'est qui? Nani na komi aborigène? Na boma ka bagène. Ebele bagène baza kokufa na sida. Meta. Boma bango. Aborigène, aborigène. Écoute-moi, écoute-moi, Meta. Mais dis-moi, il est qui? C'est qui ce monsieur? Dis-moi, il est qui là? C'est qui ça? Ngana sekisa yo. C'est qui ça? Oza kofinga nga ozoloba na nga so nasekisa yo. Aza kotuna nga sekisa. Nasekisa yo. Tala bato mosusu. Astrid, nayebi te. Tala bato mosusu. Lelo, mais je sais pas. Mais si, dis-moi, tu sors d'où là? Tu sors d'où? De quelle forêt? Tu viens d'où? Moi, je suis un mec d'ici, hein. Je suis né ici. Sila nalobela yo français bana bakoto. Je te jure, tu te me mets. Et toi, tu dis toi. Eh, Louba quoi, Louba? Et toi, tu dis toi. Louba? Et je suis ta daronne. C'est ta daronne. Tika nalobela yo kometa kolembisa nga. Okolembisa nga meta. Et c'est ta daronne. Et casse-toi. Vas-y, casse-toi, je te jure. Quand tu me mets. Tika nalobela ye ko. Ba français na yo na gare nord. Meta. Meta. Et je comprends maintenant eloko vie makonda ebisaki nga nakomo comprendre yo sikoyo. Et le monsieur que je vois derrière, il est qui? Oyo nga nayebi ye, kombo na ye ya Mfuati. Oyebi ye te? Kombo na ye nani? Ye kutu bato alobaka te ya Mfuati. Mais toi, Meta, okomi osangisaka na mikolo. Mais Meta, moi je suis jeune. Tala ngai. Écoute-moi, dis-moi, parle-moi de tout ça. Mais eza nini kasi? Yebisa nga. Yebisa nga, Meta. Meta, Meta, Je dois parler avec toi là. Moi, je dois parler avec toi. D'accord. Ok, je dois parler avec toi. Je regrette. Je regrette. Merci. Oyebi nga bato baza na baforme te, mosusu aza na nsima na nga, nazoyeba te libanga to nini. Mais c'est ça, c'est quoi ça? Mais là, j'ai troublé na j'ai troublé. Omoni moto mwa libumu. Merci. Wana Betancourt o Françoise. Omoni moto na mwa libumu. Aza kofinga niese na yo ke aza libanga mpo na oyo. Ya mfwati. Yo fanda na yo. Nga moko na kosimba yo. Garçon, garçon. Attention. Garçon. Tala nga. Mais combien ya kina te? Obela na lendisi. Oza kolenga nanu lengi te, toi tu vas lenge. Papa, t'es mon papa, toi. T'es mon papa. Papa Wemba kaka, benganga Papa Wemba. T'es mon papa, toi. Benganga Papa Wemba. Aborigène. Aborigène aza oyoki ye na boma bagene ya famille na yo. Oyebi français te, mo wana akomi. Meta, moi je dois parler avec toi. Je dois parler avec kala te, okobanda liboma. Tala pantalon na yo ekomi bampuku, bakolia yo pantalon sange oyeba inconscient. Bakolia yo pantalon na famille na yo, olokende otalisa makambo, ofandi, tala inconscient. Oyebi, nakanisaki ndenge aza na balox, akoka kokana ata na bleda coiffure, mais aza na age na ye te. Balox boye fo eza na bachaine, basalaka yango lokola balebleda coiffure, bato kotonga bilamba ya bien. Mais ye siko papa, aza papa, aza papa. Meta anakuti ati otie likolo likolo na ye, n'importe quoi. Meta pembe pembe, moto esala yo. Meta. Meta talon longola yango. Meta. Longola yango, totala ndenge okita. Tala soko olandi moto ya liboma, zila ya mfwati, zila. Tala meta, pantalon ekomi kopasuka mpona mobali, pantalon epasuki. Calme-toi. Nana Takasa azalaka na raison. Oyebi Nana Takasa te, oyebi Nana Takasa te, okotisa ye te. Ya mfwati, ya mfwati, zila. Nana luba na nga proverbe. C'est quoi ça? Nana luba na ngai boye: nie mwana moke soki ilali, bobwaka yango. Soki asali sur place, soki botiango na po, botiango na se ya divan, tata na bango soki abangaka baniao, akobanga kobima, akoya kotia yango mokumba. Mama na ye soki azali so, bakoloba e nye mwana evimbi, ezwi levire. Oza komona baproverbe, yoki proverbe wana. Nana aza kobenga liboma. Meta, tu choisis qui sort. Écoute-moi. Bona nani akobima. N'importe quoi. N'importe quoi. Aza kobeta tolo, oza jeune, okozwa mosusu. Kende na yo, tikelanga ye, nazwa ye na pasi. Sikoyo vie donc yo poto oya mpo ya kozwaka basi ya age na biso. Aza na zemi na ngai, mokanda na ngai. N'importe quoi. N'importe quoi. N'importe quoi. N'importe quoi. Toi, c'est quoi ça? Tu veux me dire que tu Zemi na ye. Tu fricotes avec ce monsieur là? Tu fricotes avec ce monsieur? Bon, soki boza na ntembe, meta mpasi kobota, ezwa yo sikoyo, bota mwana wana sikoyo na miso na biso, bota mpe na césarienne, totala elongi, zolo na ye kolanda nani. Colonel oyo fo colonel ayeba ngo kaka. Colonel akoti na yo. Colonel ayeba ngo. Écoute-moi, j'ai des relations, moi. Colonel Freddy Azoma. Colonel aya okota na yo. Oui. Ronald fa okoti na ngai. Je suis le fiancé à Meta. Na français te. Oui. Et toi, c'est qui? Anangaria nakokenda bango na Swahili, anangaria ita nakopekisi ye, anakotungisi ye, bino mbali bokozwa Kiswahili. Meta, asiki osusu kometa. Ozomoni ye nani? Meta, Meta, Meta. Bazokomisa na ndako oyo. Eza nini nango? Zelanga nasipike bino soka. Nga mesi natangisa yo, retire ba parole, nga naza mesi te, abenanga mesi. Rodolphe akobenganga mesi, natangisa bino mbala suka, monsieur, monsieur. Meta, excuse-moi. C'est lui. Oh. Bana bango bato te bakamaka toyebani na bango. Bato te meta se ngai motu te. Bometa banda koexplike ngai ye aza na nani ye tato alati chemise aza nani. Eh, basi oyo ya poto oyo be je sais pas là. Yokane vantere na yo wana awa te baza kotuna likambo ebai ndenge nini basi ya poto. Meta owangani nga lelo, owangani nga. Ah, merci, merci, merci. Pula ye sa pula ye te, soki pula ye, yo kozala poubelle. Bolandanga bien, soki aza kokoka koloba te, mesdames et messieurs, hein? Yan Fouad. Mais boyoka nga. Boyoka nga. Problème ezali boye. Meta azali mwasi na ngai. N'importe quoi. Zemi oyo eza na kati na ye ezali zemi na ngai. Nazwa zemi oyo na enveloppe na Montreux. Tozalaki ebele, mindele balobi: "Ah, oza na pesa zemi na bino, eza na posa zemi mpo na mokanda." Mondele apesanga zemi na sachet na ye, napesi yango Meta. Lelo vanga na bimawa, bino bokotikala na bino na Meta, bokotia mosusu. Mais Meta basa kobota fe banda yo sikoyo, bota na césarienne, tilanga mwana na sachet, azala morne, azala matsombe, aza kokende na ye tina Montreux. Ngai kolo zembo mbe nasala, kolo zembo mbe nasala ngo eza ngai Jani Fai Franco. Yo Franco osengwi. Ngai yo. Kokende liboso eza kokoma te. Jani Fai, les Franco des comédiens congolais. Meta ana zembo na ngai, abi na ngai foto na yebisi lelo nayebi tokende nake déclare zembi na mairie. Soki azokosa oyo na tata oyo, mais nazo comprendre te. Meta aussi, Meta so exemple ya die libenga seka de silence Marie libenga nde basalaka. Papa. Yeke libenga, yeke libenga, yeke libenga, pesaka yo bazemi. Namoni ya Ye sikoyo aza nani? Bon, excusez nga, bon, excusez nga, ngai kombo na nga Caleb, navivaka na ye Milton. Ovivaka na nani? Na Meta. Meta kaka moko. Aza grosse, aza grosse et que elle m'a dit que je suis le responsable. Makambo ezoleka. Ntango na bino kende obenga Mado Coiffure boya kokokisanga suki, natikali otikali osala nanu busoba ozosala na kati ya ndako oyo. Soki ndako yango ezalaka ya yo, ezalaka ya nga, ye ndako na super film te, yo nde sala na kati ya ndako oyo te, busoba boye nini yango? Naza déçu totalement, merci. Monsieur. Nampona nga botelema na bakisi. Ça soit la dernière fois oyo asila ndako. Baveste okotelema. Monsieur. Boyelinga malamu te. Osala bato nini? Bazemi misusu na tika na Hollande, na Belgique, na Suisse, nakoki kotika zemi te avant nga na bimawa. Bopianga zemi na nga, natia na sachet, nakende kozwa train na zemi na nga, mpo namoneli yango mpasi. Bima na ndako oyo, likambo ngo nini nango boye? Beau-frère, zila nayebisa bino, beau-frère. Kinal. Mais yo mpe bandako ozalaki bazomonela biso na ndako, okendeki wapi yango? Mpo na zemi na nga, mpo na zemi na nga kokoboma ngawa, nakabaka zemi pamba te. Kinal, Kinal, basi ya zemi oyebi yango, oyebi basi ya zemi. Nalobi ya Kinal, nga nakokende zemi etikala, nakokokende te zemi etikala, zemi na nga se zemi na nga. Sikoyo mosusu nde yo te. Soki nabengana na takaza. Nga bokopesaka zemi na ngai, okopesaka zemi moto na zemi na ye, okopesaka zemi na ngai. Yoka, soki olingi nabengana na takaza na esepelisa te, baya kofilme, batio na YouTube, il faut. Chéri, benga na takaza, benga ye, benga ye, benga. kovanda, okomi na makambo ya mibali, okomi na simito ya makelema ya mibali. C'est quoi ça? Moto amonaka suki lokola mangi misango moko emeka tala suki lokola drapeau Tunisie. Mokanda mpe osala yango te, sikoyo ozokosa bango nini yango, ozokosa bango nini? Nayebisi yo, naobenga Jean Paul, nayebisa Nana Kakasi aya kala mingi te. So bafilme yo, batie yo na esepelisa, donc osambwe po tuma. Sama moni makasi. Olekisi ndenge boye pasi, eh? Ah non! Problème ezali awa. Zemi oyo, c'est trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Mais botala oma mosusu aoye so na eloko mosusu awa, botali na. Botali ye mobali na bino. Ndenge na wana foyer wana ya parce que tondo bana mokolo, c'est parce que c'est trop. Champion Menga, champion Menga, le grand couturier. Aye abala Menga. Alobaki na champion bana ye le grand couturier. Ayelaka bilamba te yango na boyaki libala wana. Mais oui, mais oui. Bonjour, bonjour. Le grand couturier so atumelako bilamba, atumelaka. Oh, bof. Bonjour. Petit, tala. Na minute oyo, naza monte. Babomonte na yo, nga mpe nde naza basoni kobakisa su mwa bamonte. Naza na Rodolphe Tumba, métis na biso ya bakoto oyo tosololi mwa trop. Bon, naa na masolo ya bien turo mpena ndenge naza wana ye mpo na serie nauti kosigne contrat mpa na nga na esepelisa. Alors, pas de souci, pas de souci, quoi, pas de souci, quoi. Nauti kosigne contrat na esepelisa na ye pour de sérieux. Otelema fixe na te. Oh, mais fixe sikoyo eza lokola naoyeba hymne national. Oh, Wazekwa, sois posé. Va calme di. Taluketu mitsungi nini? Yo zala calme di. Tala yo ndenge oza wa ata Astrid abete na ko batula Astrid la reine de Lausanne okoka kolinga ye te. Yo oza vanda kaka calme. Donc, vanda mkalminium. Donc yo babete na ko tourner na Astrid olobaka te. Nala kutu na ba méchant na oyo na okosela nga makambo ba die libenga 50 de silence que Anne-Marie Libenga azalaka momi na yo. Donc yo fanda calme na okozela ba mikolo. Donc nde na yawa moto apesi nga kani, ok, pas de souci. Moto apesi nga message oyo, Vero oyo mpena mwana ya Zoro Mabiala, mobali ya cheval sans tache. Donc tosolola na Vero. Vero Mabiala apesi nga baconseil trop, yango sikoyo omoni ke nayebi na ok. Tala yo kutu mona olukelo conflit na champion Mbali. Tala masano grand couturier champion Mbali. Azali mutu na ngai, mutu na ngai. Sylvie Malula nauti kotya ezemi kuna, nazowanga nango nauti kotya Sylvie Malula zemi. Doris kutu oyo momomi ya généré. Calme-toi. Depuis Ok, bon. Petit, eloko tobengeli awa. Yoka na, zela na, zela na, zela na. Eloko tobengeli awa. Ezalaki Vero Mabiala, ataki nde Nicole Mabiala. Alobi eloko tobengeli awa, yoka na. Na libala na biso DJ Papa Chéri Richard, moto oyo azokoafe batutu na Lausanne na bamiziki. Semi oyo meta asala yango. Eza ya yo, obesi ya yo te. Oyombe ndenge ozomonela mpena babiloko oyo mwana bi mwana bino asufraka oyo eloko te oyo luketu makasi nabia soki concurrence totya semeki na yo awa tolongola bilamba nga nabeta deku yo kobeta deku botuna Charlie, botuna Charlie makambo amonaka. Nga nakokende pale 2 mois, Charlie ma ya misu boyebi makambo amonaka. Sikoyo soki Nadine Masuki nti boyoka ko ayebi mokongo ya mobali, ayebi mokongo ya oyebi mokongo mwa ayebelaka wana nde biso tosanganaka te. Nadine Masuki ayebi mokongo ya John. Tuna kadigasa mikolo mutana na lar koleka bamomi to ya Swisse. Zoeta alinga komeka suka na nzela, Zoeta koma kokosa ngo papa oyo baka mobala ye oyo nde kesa aza koya kolia bapondo biso. No vesolola oyo. Tuna Dorine auti mele. Lokola compliqué biso, nga nabengaki yo mpo nga nayebaki ke yo nde mobali ya. Mais oui, nawangani yango se compliqué bino te. Bana na bato babosa ndambo ya mapisine balabala. Mibali baya misato nayo komi 4. Te meta azalaka na nga moko aza fidèle. Misato. Mais bozoluka na bomela miso na bino. Mwasi wesh na kotia mbeli na miso na bino. Zolozolo kota kozanga te. Zela meta ya ye moko lokola ye na superstar na ndako oyo aya kojuge mobali me nani meta aya na koloba mpo na miso na bino na kobimise micopo meta yo kutu fanda kimia yo yuma yuma moko boye yuma non petit oyo aloba nao oyo amoni kaka yuma yuma kaka nga na wabenga nde bayuma ya awa yo kutu fanda calme di yuma. Non, balufila nde mte compliqué nga na comprendre bino te lokola namona lokola bukumese donc na comprendre face no te nayebi te petio ya kosala nini awa. Président Robert Madia oyo ya mère na biso Sandra awuti kina ayeli nga bankolo angaya. Bon, lokola l'essentiel est très essentiel, on est dans les bons. Yo bimisaka na loyenge na kobeta yo bimisaka na loyenge na kobeta wana beti bofre na wana betise yo bimisaka na loyenge. Nana esepelisa nasepelisa ye sikoyo moto asimbanga te asimbanga lelo jampi jampi nakobeta na pale na yo. Papa chéri, papa chéri, simba. Nalobi bimisa ye. Maître chinois bakuvuma na sango ezaka simbango naobete mouvement sikoyo lumbaba na misu na yo amata. Nalobi bimisa ye. Kinal, Kinal, Kinal. Nalobi bimisa ye. Nalobi bimisa ye. Mpona biso ebebi ozomona ngo te tozala tala biso mibale te kaka buzoba na buzoba. Tozalaka boye te barestaurant tokendaka te kaka buzoba ya meka superstar. Ozali na nsima mokoko na nga, ozali na nsima mokoko na nga pesanga kanda te bano ya na ndako omemi biso esprit ya dispute na kaka ndako. Mibali yango bakoki te. Esengi nani na kati ya esengi nani? Bayuma di. Akata sango oyo, akata sango nayebi. Moko atikali. Ngai oyo tibomonanga te esi nayaki. Nana ngai mobali nini yango atikali wana lisusu? Alali na garde à vue, nayebi te soki aswa. Ye mwasi na ye. Bon, beta napesi yo siko malo. Ba chérie, problème eza boye hein. En tout cas basemeki na ngai soki babokilo na ngai bozala nao tranquille na explike bino. Soki bokufelaka meta nayebi te, soki mpo na perike wana tia, soki mpo na pantalon mpe balataka ngai nayebi te. Meta ndenge aza wana azali na mokanda te. Meta aza na mokanda te. Soki na kati na ndenge aza na mokanda mpo adeklare mpona wana. Natiki korine kuna koboya kolekisa nanga ba ere. Yaya, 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 pardon. Azala na mwa inane na ye te. Zala calme, zala calme. Yo fanda na ndako te. Omoni meta ndenge aza wana. Meta, meta ngam nabengisi ye na poto. Meta aza na mokanda te. Oh, zemi wana lokola biso ni zemi na ye ya gambela. Bino mibali na ye oyo aza na mokanda aya kodeklare mwana. Mais nga bandaka nayebi kazala nde na ndoki. Ona nayebi kazala na ndoki. Mwasi kitoko baka eza na mokanda. Okozala mokanda elakisi na kitoko nde basi nyonso bazala mikanda. Wana kutu ata mokolo azosamba so bamoni kaka botele bapesi ye. Tokondima ngo te. Semeki, omoni ba mosusu tozwa ngo na ndenge ya blaki te. Ngai napesa meta bambongo na modele nyonso. Ayebisaka kino aza Suisse. Natuni meme Ale Chamuna, le guide Bandera. Mais yo se namona na Chloé ana baoti yo. Si namona na Chloé. Jo namona ye na Chloé na bino. S'il te plaît. Oh yuma yo. Auta kobeto na kala mingi te. Bozalaka soki no aza na zemi te. Aza na mokanda te. Mais tu es malade. Olinga bambongo nini modele nyonso vraiment. Yo na ndeko na mokanda. Beti na ngai. Nga na mpesa te. Napesa nazo bambongo ne o bato na Ale Chamuna le guide Bandera. Obala ma Charlie Chamuna. Bolingo zonda libumu na nga boni. C'est quoi ça? Boyokanga, boyokanga, boyokanga. Nalobi boye, nasala mokanda adeklare mwana ya bino nyonso, nasala mokanda. Ngai nayebi Robert Bandia oyo ya Sandra, autopesa Sandra mokanda, nakokomprene bango doki. Na kati na bino nde naza na mokanda po adeklare mwana na bino, mwasi oyo aza na mokanda te. Bosanda mpo aza na mokanda, autopesa Kadi na Serge Janine. Ok, tokoki ko se comprendre. Meta, moi j'ai investi beaucoup d'argent. Oyebisaki ngai yo ozalaka Suisse, ngai nakozwa mokanda nsima na yo. Est-ce que okoki kozongisela nga mbongo na nga? Parce que déjà zemi wana ezoyebana mpe tata te. Est-ce que okoki kozongisela nga mbongo na ngai? Okoki kozongisela nga mbongo na nga? Okoki kozongisela nga mbongo na nga? Meta telema, telema awa. Ça, c'est pas possible. Ouais, ça bande des escrocs ou quoi? Merci beaucoup. Merci na lobi oyo aza na mokanda atikala oyo aza na mokanda te abima. Merci. Beta tambolaka likolo. Wapi mokanda na yo? Wapi mokanda? Oyo aza na mokanda ya kodeklare mwa. Omoni nde bazokima baza na mikanda te. Batikali kote. Batikali kote. Toto, toto bakoyokisa Bushimai. Toto eh. Tu as un papier toi? Oui monsieur, tu as un papier? Papier ni bolo. Ya mokanda bodeklare se. Tobenga Tavares. Nga kutu nalembi kodeklare zemi yango lokola bato baza mingi botiela ngango na malembe azwa sako oyo akende na toilette atondisela nga nayebi ke mwana wana aza ya 6 mois awa ya 6 mois bokokoka nango te bandeko bokokoka nango te bamama ye awa bokokoka nango soki olongoli placenta olongoli batrompe awa ekokoka nango bien 2 kilo 800 otie nanga zemi na malembe nakende nango epai nyonso nakokundana nango nakolisa ngo na couveuse botikala na sase soki ayoki mpasi akobota. Papa zala gentil ko. Mama soni boye nde petit nde ezalaka te. Zemi na nga makambo soni. Bino batata boye ezalaka te. Zemi na mokanda na nga. C'est quoi ça? Bino mokanda. Bino boyebi mpasi ya zemi te. Nalala te mpo na koluka zemi otuna Didier. Didier moto ayedenga masuki. Oza yedenga te. Ina bimisa ye. Mais bino famille même na désolé eleki trop. Etonda, etonda. Pesa kuna. Eh, ozotia munoko. Yo mesi na ndako eza wana solo kana ya déclarer. Muze please. Oh, bimisa ye. Bimisa ye. Mobali na ngaki na courage. Tena kena ngako. Kende ku. Oh, nakende wapi? Eh. Oh, yo obeta se obetaka toursinjo. Po niveau bien azokatanela. Eh, meda eh. Obi na seki. Bima, bima, bima. Ozangi maloba. Ozangi maloba. Azali na mokanda te. Sikoyo nalobi ye. Na yo mpe bima, oza camarade mabe. Oza camarade mabe, bima, bima. Na basuki, bima. Bima, bima. Camarade mabe. Camarade mabe, oseka. Babike bakotele mbaza, bakotele nkelu. Donc ndenge baza wana bango tu bakotele mbaza, bakotele nkelu. Bobof, omoni sikoyo keno nga na vrai mobali. Nga mpe na na pire mutu na nga Tony Kisema, mutu na nga ya eloko te ya tout le temps. Apesi nga kare na pembe, apesi nga mpe pale, apesi nga baconseil ya biyo lokola ba musulman. Ba musulman batambolaka na droiture. Kende zwa momi tokokonzela oyo balar biso tout. Nayoki conseil ya Tony Kisema. Donc nga mpena botyanga momi na nga nakobundabunda malenge malenge nga nalingi ye mpo na doki te mpo bato mingi baolobaloba aola nde nga mpo na doki aola nde mpo na doki nga mpena nalingi ye pour de vrai donc oyo apena pour du vrai wana omoni pour du vrai pour du vrai quoi wana donc pour du vrai mokila wana ayoka yango ntina kinku makila na ngai ekokende pamba te botiela ngango ata awa oyo eza moke botiela zemi na ngai na boyi botiela ngango awa nga nakokende nango zemi na ngai natikaka makila na nga pamba te. Omoni ke conseil ya babosa ndambo ekoti donc navandi kimia bango tu bakoti bakoyoka soni. Meta, liloba suka eza epana elobi. Marie marie kili pamba pamba. Sheri yanga kota papa kolanda bango te wana tu bambrema. Meta, je te pose une question. Mais pas tout d'ailleurs. Mais moi, mpenza mayele mpe ya bosa. Nanasi vrai makonda te. Petit wana soko fere bim zuma soko fere commissariat kai kaka. Meta, natuni yo question. Liloba suka eza epana, c'est quoi? Oh, nalobi Tony Kisema déjà andimi engagement, Astrid andimi engagement, mon colonel Freddy Lumbwenake. Bon, lelo te tosolana na bagénéré soki Doris andimi batopi tu bakanisela nga mwa lar me tokokende mpe kaka te tokokende ke mpe kaka boye te tolani libanda quand même. Bon, nayebi te lelo atikala non tokende na ye nga mo nayebi ape tokopesa bino suite après. Naa na pale te me naa na bolingo na motema epesa biso pale. Bolingo epesa biso pale petit na Bon, tokende pa nana tokende pa nana nana obwaka biso te nana esepelisa. Olobi nini? C'est bon, allez, bokili. Si vous avez aimé, bobeta maboko makasi. Merci. Mingi bayebi bakombo, mingi bayebi te. Tozo passer la présentation encore une fois po boyeba bomesana na bango ndenge nini kokosala. Oyo abini awa kombo na ye Kinal. Applaudissez Kinal s'il vous plaît. Applaudissez Kinal. Kinalo. Voilà. Alors, toza na mwana ya papa Ntsakala akolisa mpe bana mwana na ye nkombo na ye Blaise Ntsakala. Applaudissez Blaise. Oyo eza avis du public mokili mobimba. Avis du public. Donc avis du public kitoko makasi, avis du public kende liboso, avis du public ezosalaka baproduit na biso bato bayeba koyeba ngo meme mindele meme bato nyonso. Tolingaka avis du public ekosalama wana topromettre bango. Avis du public esepela nango makasi mpo ezomema sango ya partout eyebana na mokili mobimba. Toyebisaka bino oyo eza avis du public, il faut bondimaka cimuke bayebi bino. Didier Masuka akokwea te soki olongwe na yo longwa mais ye akokweyaka te. Avis du public ezokota kati na vie ya moto mpona kobimisa nyonso eza kati na ye. Avis du public. Esika batiolaki yo kaka wane Nzambe akotombola yo, haleluya. Kaka biso avis du public, donc moto nyonso akoki kopesa liloba. Tireur oyo batalaka avis du public bobakisama boya ebele mpo ndako eyambaka bapaya eza nde ndako epambwamaka. Avis du public suka na baémission ozoyoka ye moko public nde ezopesa point. Avis du public oye oye oye. Avis du public. La différence dans la différence. Bien ton travail. Tout ce que je peux, c'est te jeter beaucoup de fleurs et te bénir énormément pour que tu puisses faire une belle carrière parce que je sais que tu auras une très belle carrière. Merci beaucoup. Avis de public eza émission bolandaka émission ya solo émission oyo elobaka vérité. Kisala na libuma.